Bon, c'est là. Omoni. Omoni. Ok. Mais nazoloba, nayebisaki yo opesa Maria Center 2500 wana. Bien sûr. Le 2500 $ na esaki opesa Maria Center mpona baappareil mwana nga bakisa mpona centre na ye wana, opesi ye yango. Et puis place naza wana, naza na bar madame, nalingi nasala yango sous forme ya espace bilaka. Omoni espace bilaka oyo, jour oyo oyaki place wana na mosengo wana na première rue, donc ezala bongo. Voilà. Ah, Noki alobi, Noki alobi merci beaucoup. Ah, iPhone 16 na ye pamonaki. Voilà, kobosana te, s'il te plaît, kobosana te. Loko nayebisaki yo déjà, soki temps wana esili, il faut oyela ngai 1500, obakisa 200 na compte na yo, osala 1700 comme ça. Toi, tu avais dit combien? Yo oloba il faut napesa combien? D'accord, le 1500 plus 200, comme ça nga mona obakisa ye. Bon, tala, toza place ya bato, on peut pas parler mambo bambongo ebele ebele wana. Basi mpe bazalaka basi, yo ozalaka bomona bote, bakisa ekomi 6000. C'est bon, je te rappelle, je te rappelle. Oyo oya kotela ngai awa no mwa mosala ngai lala awa, oya kotela mwa mosala na ngai. Mais nabi ya bebe nde eza boye, nde azobaa na 2500 $, kasi lelo oloki kolelaka 3000. Napesa 2500. Oyo ya 2500 soki ofalaki. Excusez, nalongola babouteille vide mpo nasala calcul. Longola oyo bakisala. Nasala turo oyelanga, omoni turo oyelanga bouteille wana oyo basali ya mokuse boye, soki babengango soki nini, ya mwindu, oyo ya mwindu wana, babengango ya mwindu, nayebi te babenga. Masanga na mwindu oyo nakota oyo Yelanga bouteille moko basukela wana. Obi? Yo alikofi. Timbo koi ako eza malesi. Yelanga likofi. Masanga nini oza na congélateur eza? Masanga eza nango malili, oyo bango baosengeza malili. Ngai nalobi ata ya moto wana elanga ya moto. Chéri, place oyo faut to aménager yango. Normalement. Oh, tu m'avais dit aux ans combien de congélateurs? Nana deux congélateur. Deux congélateurs, faut comme 4. Faut to bakisa deux. Ah. Ezalaki nango surprise, mais ngai Kendaka mbangu mbangu, Noki azokenda. Okenga nzambe boyinga nakoka basurprise te, donc nazwa na ngai mibali na yo te. Bebe Noki ayaka, pardon, okapi na biele bango bako basengi. Olobi me. Biele bango. Omotanga Noki place. Nani nani? Yelanga likofi, papa. Eza te, olobi eza malili te. Donc yo. Okapi. Oui, mama. Nabi bango bazalaka na groupe te, oyo nyonso badini eza na congélateur. Yaka na oyo eza na likole, papa, komemi na yo. Mais on dirait ozolinga te, on dirait. Obi ata ya moto. Yaka na moyelanga wa mwindu wana, ata ya moto, ça va passer. Yaya. Calcul ya liboso tosali te. Nabi nga mosala. Ne t'en fais pas, mère a réglé. Yo komaka mère. D'accord, mais mo réglé. Mais mutu areglaka mare, yo problème na calcul, mare aoregle nyonso, problème na calcul. Yo komolekisa trop, yo ozomimona trop, yo vraiment nani, yo ozomimona, nani ozomimona, bango eza yo. Siko batindi yo likambo, ifo losako compliqué so ndenge nini? Yo yo famille likabo azatika te, mobela aza ventile, azaka te, sika yalaka na kati ya dépôt, aza te, sika kolala yo kokola motu mbongo eza kodime te, mpe na miso na ngai te, ekosimba te. N'importe quoi, asala agence, ayeba ngatiaka na agence, eza bien te mpona bien mafuta kati areglaka, aregle. Non, bébé, Ya namoni. travailleur na ngai, donc so ape lokanda, en tout cas Tu sais, batemps oyo nyonso tokomi oya nango, remarque neti aosepela na biso te. Oyo eza place nanga, so olobi nalongoli. Oui, Noki asemi bato boye, fo kolongolaka bango. Parce que naomona aobebisa, aobebisa je akomosala neti aolinga te, neti kaka toya kaka tomela pamba, mais oreglama. Bato bien, papa, yela bato bien, tovandeli. Mela na yo, mela. Mela bakobakisa mosusu. Nazwaki mbongo. Locataire porte ya suka afutaki nga. Donc ndenge nabengi yo awa, nabengi yo nde komela. Awa namemi yo epai Nanu Pandu. Nanu. Nanu Pandu. Mokolo eh, ah, mokolo wana tofandaka oza kobeta masolo ya Nanu Pandu ko nde awa esika na ye eh? ye nkombo na ye mosusu nkombo na ye ya ndako maréchal ah. ya mboka Nanu Pandu aza ndeko ya mbutu te wana eza nkombo bapesa ye mpona babulamu na ye asalaka salaka bato peti yango mama nani ye peti yango nkombo na ye ekimaka ngai azali na nkombo banyama nyama nini eh, okapi bon abakisela nga boflor abakisa okapi eh? madame yela papa bonfort awa na oyo Madame olobi? Ba papa basengi basengi Bofort na nkoi. Bofort esili. Esili? Bon, yaka na nkoi kasi. Yaka na nkoi. Okapi. Madame. Mais na bango bakuna bango esila nini? Te gune ya papa wana bofort esili. Te yaka na nkoi, yaka na nkoi moto. Nkoi oyo. Nkoi nasombaki kaka car. Ah? Nasombaki kaka car ya nkoi. Kaka wana bato nde badepense koya suka etikali awa yango oyo. Oloba yango makambo nini? Makambo nazo explike yo te mama. Sikoyo na congélateur wana masanga eza te. Eza te. Tikali kaka na bakaze vide yango nazozela mpo soki motuka eleki nasomba ata ndambo ndambo wana nazongisa na congélateur. Oh. Sikoyo bebela masanga oyo ezalaki na congélateur na kotia bakaze ebele congélateur ezalaki plein ozoyebisa nga masanga esili ozela motuka kongo donc yo ozosomba nosu masanga te donc ozobomba mbongo osala nango nini mama ngai nazobomba mbongo te ngai nazozela yo regle ti sikoyo ozo regle te nazozela yo regle ti sikoyo regle neti nini ngai aza problème nao te me bato oyo bazalaka awa bato bayaka awa mibale wana bayaka oyo mandefu apembe wana oyo apembe molai na mandefu apembe na peto azalaka malongo bango balobaka soki bazwi masanga awa mama koregle soki bazwi masanga awa mama koregle ngai nazozela yo regle apres makambo eza nango te eza te Kamata masanga pa bavasin oya yango. Papa nani? Pa bavasin. Vagin? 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 Kamati masanga pa bavasin oya yango. Bakozoloba nani? Vagin? Makambo nyonso oloba. Boye baninga basalaka soki obili koza nango te oke epai baninga na bino baza nango bozwili baclientlingala Soki kofandaka na bavasin mabe. Balobi loba lingala. Yo mela te, yo mela bana malema malema. Azoya nango. Eh. Asala bongo. Nga bafuti nga locataire ya suka moto afutaki nga. Excusez papa. Oza pe na bana batanga? Soki mosala mwana oyo atanga vraiment okoloba makambo ya betise ozoloba te ozoloba betise nani vagin eloko nazoperso yango ozoloba kaka nani ngai tala kolanda bango te osalaka koma biloko okosilaka boye nga moningo baka nayebi te biloko esili ngai eza problème na ngai te papa eza problème na yo te yo nde oza gérant awa yo nde oteka awa mama ngai nazo gérer mais so nasoli na bato kaka zela mama koregle bana nazozela mama regle ti sikoyo toregle te sikoyo so totali seke nde bamelaka awa bayaka bapesa eloko te pesa eloko te awa déjà so nasali calcul awa déjà na dépense awa tala so nasali na dépense awa na dépense 500 500 000 multiplié par 8 500 000 multiplié par 8 mais a réponse na ngai eza mama oregle yango na tiaka règle règle papa nabi azosisa calcul azolomela te mpa bavoisin bebela ata mwana nayela bango nabi boye siko awa nde toza boye awa na congélateur eloko eza te awa nde eza boye dépense na bango tosali dépense eza 500 000 multiplié par 8 8 te 500 000 Multiplier par 8 yango mama, koza na 8 oyo te, multiplier par 8 yango nazoloba. Mais réponse na nga tie nini? Règle. Règle cela veut dire quoi? Bango banda ba mama kosala nini? Ako régler. Yango na tie règle. 500 ndenge aza aza azunga na 2500 dollars na maboko. Ah, problème 2500. Bon plus 500 000 oyo multiplier par 8 oyo. Non, tika na sava na obeta. Nini nzambe na ngai. Oyo yaka na ngai wako balambaka mpe balambaka mpe omona na die na nga ndeti nga moto bandundu nalela mikumbu to mandindi na nga naliaka na ngai awa na meli nazongi ndako nakelala na nga kasi soki deja balambi bakamata ngo bayena nango Eh, allo bébé. Pourquoi ne mando pe wapo mo yamba nga te bendeni? Oh, ya pituna eh. Ah? Au, au voyager? Madame, ayambi? Ah! Ayambi? Ah! Ah? Ah! Akufi? Eh? Mama! Yeah! Madame arrêtez! Madame arrêtez! Ah! Non, ce n'est pas possible! Madame! Pourquoi? Non! Madame! Madame arrêtez! Nani? Madame! Arrêtez! Oh, madame arrêtez! Arrêtez! Madame arrêtez! Ah! Yo, ye na place na oregle ndenge. Arrêtez! wana fo Papa, eza mpe faute na ye ndenge na regle boye po bato bayaka awa bato oyo bayaka awa Nakoyeba tika makelele. Loba arrêtez. Zela toyeba, toyeba biti na ye oregle eza nini? Problème nini? Loba yo. bato oyo bayaka awa Eh. bayaka kozwaka masano nga natekaka awa Eh. oyebi nga Nayebi yo bien. oyo mama na biso koloba Nayebi ye. nga nde natekaka awa bagarso bayaka awa Eh. soki baye soki napesi bango kaka masanga oyo kaka o madame akoregle nakangaka kaka Donc bango bapesaka yo eloko te. eloko te balobaka kaka madame akoregle ngai mpe na buzoba na ngai nakangaka kaka madame akosala nini akoregle ntango tosali bakonti libanda na explike madame na etalise madame na bisi madame awa ndenge eza boye bato nyonso wana bapesaka mbongo me bango mibale bayaka awa bapesaka te balobaka yo osala nini okoregle mbala moko appel mbala moko akoti allo oui eh, bru ale regle kozala panike kozala panike napeti 24 ans na mama yemo nayebi makambo ebele eza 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 émotion ematisi ye tension nde esali sikoyo petit nzela oyo mpe eza règle moko eza mpena règle moko moto akozwila ozemi te na meki yango eza règle moto akozwila ozemi te eza barègle moko subite.